Kazadi, Peter Kazadi. Jeje. Applaudissez très fort. Avec tout honneur, tokopesa maboko na mon général, tokopesa parole lelo mon général akiti na terrain. Eza kokamwa. C'est-à-dire na minute oyo Lisu likolo ali sécurité sala musala na yo. Mon général yawana na yebisa kibila ke mon général akokita. Akomona nde tosala ka musala. Lelo aza na terrain. Tokotambusa partout akomona nde tosala ka musala. À vous la parole mon général. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Etienne Tshisekedi, héros national, viva! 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 Tshisekedi, héros national, Félix président de la République, Bomi bete la maboko. Bon, nakosenga bino nyonso to observer une minute de silence en mémoire ya président Etienne Tshisekedi au Nanto Kumbite. Merci. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! En tout cas, nazana esengo mingi ya kokoma na kati na bino lelo. Nga na ye na parlement débouté.
il faut toka na malamu place wana ngana za produit ya parlement debout toka ni malamu c'est-à-dire nazongi na famille nanga ezabo ete batu oyo to bandana bango makambu oyo bayebi ke non secrétaire général adjoint azongi na famille na ye, c'est-à-dire président Nabiso Félix Tshisekedi a honoré Bino puisque asali un parlementaire debout secrétaire général adjoint de l'IDPS bobete la président na biso maboko po ezana batu mususu awa bakanisa ke ba parlementaire debout baza batu moko ya se batu moko bazanga valeur eza ya solo te toyokani ngana ye awa kosolola na bino makambo oyo ezosala nungu na kati ya mboka lelo bayebisi bino ke no IDPS a trahir toyokani malamu eza biloko alukuta biso IDPS jamais tokoki ko trahir biso IDPS tozaka bato ya principe na koyebisa bino boye soki mutu atuni bino ke pona nini bino bondimi kokende na élection avec ou sans machine à voter eza mabe ya bandeko bazokanisa ndenge bazokanisa wana te. Il n'est pas donné à tout le monde de comprendre au même moment na koyebisa bino ke kaka na mboka oyo nazozongisa bino na histoire que na 2015 président Etienne Tshisekedi paix à son âme amonaki déjà ke mboka ezokende mabe aproposaki schéma ya dialogue potokoma na 2016 le 19 décembre passation civilisée à pouvoir et ça manango sa makila etanga mais fort malheureusement kaka batu moko baza ko crier lelo ba monaki ke schéma ya dialogue to bandaki déjà kopesa Joseph Kabila glissement pour atikala na pouvoir olie baya kotuna biso ba préféraki kokende na média et bandi le loté IDPS viva bafutaki toujours les mêmes personnes pour basala musala wana ya mabe balobaki boye IDPS azo négocier pour attirer la Kabila mboka seko na seko IDPS viva ezaki bongote le problème n'est que ba comprenaki vision politique a été un petit sécurité mais comme Moutouazalaka toujours rattrapé par l'histoire et loko baboya keselema ya dialogue et rattrapa Kibiso le 19 et le 20 septembre 2016 puisque date wana ndezaki prévu pour la convocation et accord électoral ndenge constitution ezolobake le président en fonction reste en place jusqu'à l'installation du nouveau président, c'est-à-dire 3 mois il y a passation de pouvoir ndenge ezalaka na États-Unis d'Amérique nde yango bomonaki par manque ya vision politique oyo Etienne Tshisekedi azaki nango nde tokendeki marche mpona protester contre la non-convocation du corps électoral le 19 et le 20 septembre au Batoubakufa Kebele. On pouvait éviter ces bains de sang parce que tout le monde a déjà makamusika. Mais le kola bandeko na orgueil na bango. Au lieu batu na biso ba préféra ki ko diaboliser biso au nom IDPS a trahi. Entre biso na bango période wana banani bazaki à la base ya kokufa batu. Eza bango batu baboyaki. Puis période wana bato balinga ba attaquer biso elingeza la même bato à pouvoir. Mais bato à pouvoir ba attaquer biso te. C'était toujours les gens qui se réclamaient de l'opposition nde ba utilisaki certains journalistes pour des raisons sociales bakoma ki kofinga mokonzi na biso na télévision o Etienne Tshisekedi azo négocier na Kabila po Kabila tikala na pouvoir. Lokola histoire elandaka toujours mutu o baboyaki rattrapaki biso na bango comme je venais de le dire le 19 et le 20 septembre. Mais lokola bazaki toujours bateti na orgueil na bango basali semblant neti bazaki d'accord te bake kokota dialogue ouais bomisaki batu ya Eden Kojo IDPS viva IDPS viva mutoko sabino te ke IDPS ba trahir IDPS tozama kila trahison te tokani mutoko sabino te. C'est ça la vraie version ya likambo. Malgré ça tango bake pa Kojo kuna ndebo mona ki batu baye kokufa. Est-ce que les Congolais faut bakufa kapona likambo salama? Mais pourquoi batu bazo préférer kaka batu bakufa nanu après ba kosala likambo wana? Tolobaki lisusu awo. Il faut une transition sans Joseph Kabila.
Pourquoi tolobaki yango? Parce que tolingaki te Kabila azala na même mise sur le processus électoral. Au lieu de pouvoir critiquer, c'était toujours les mêmes personnes autozana bango na opposition. Babande ko critiquer biso. Batiki même biso ba ko signer ba arrangement particulier na bango pour na ko légitimer biloko ya mabe salamaki. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Lelo botala oto yebisaki bango ke to salela ngote baboya kyango. Est-ce que tango tozo sala makambo na Joseph Kabila ba invalider batu te? Ba pekisi batu ba ko tika ba candidature te? Batu ba ko ka moment nini tango biso toza koloba makambo. Lelo likambo biso tolobi ke tokene na élection avec ou sans machine à voter. Tolobi yango pona sentiment te. Nous avons fait même des propositions responsables. IDPS viva! Viva! Toyebisaki bango boy. Monsieur Corneille Nanga na majorité bazana posé à komema biso na élection te. Bolanda prestige basala kilobi ya ba camion wana te. Ngamoko na kendeki na intérieur. Na ba distance ya mukuse ya 50 km, il faut faire 8 heures du temps. Mais vu la superficie de notre pays, 2 345 000 km², vous pensez que Bami Tougo Batelemisaki Ao, dans moins d'un mois, au Etikali, et qu'on couvrir Congo Mobimba, mais pour nini batu bakoyo kaka makambute tango IDPS azakoloba. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Bolimbi Sabango. Bolimbi Sabango, nefsi bino bosala nini? Bolimbi Sabango. Bozaba yaya 36 ans de combat ezelo kwa mukete. Toyokani? Boye. Toyokani? Boye. Azako lobela makambo ya trahison. Biso IDPS toboya ki poste ya premier ministre pona ko sauvegarder ba relation na biso na G7. Po balobaki ke balingi komona Pierre Lumbite pembeni ya président Félix. Toyokani? Waza la président ya CNSA. Est-ce que biso tozaki na likambo? Mais pour na respecter l'engagement na biso tolobaki, si c'est ça la condition, bovana na ba poste wana. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Kaka suka boyoka kike tokendeki ko signer communiqué conjoint pour na rapatriement zoto à président Tshisekedi. Boyoka ki makamwana te. Boyoka ki yango te. Mais balobaki boye, ba pesa ki condition. Pour Yondeko Félix, comme premier ministre conformément à l'accord, il faut Ondima Joseph Kabila tikala na pouvoir tina 2020. Président Nabiso Maboko Pembe aboyaki alobaki boye. Ngana koki ko trahir peuple congolais te pona intérêt nanga moko. IDPS viva! Viva! Soki mutu aboyi ko trahir mboka pona nzoto ya papa na ye ezonga. Lelo ba sabino que Félix a trahi. Est-ce que c'est solo? C'est la mokonde. Dans lelo mutoya koko sabino wate que non, IDPS a trahi. Biso toyebi, tolobi boye. Tango tolobi tokende aux élections avec ou sans machine. Tolobia ngulu te lokola toza bayaya tosali proposition o tozo benga stratégie d'encerclement. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Toyokana kiboyi toyebisaki bandeko lokola Corneille Nanga akomi na langage moko ya oya lingite porte za kofonga makende biso totie do contre mur toyokani tolobi to ko appliquer politique ya encerclement tolobi boye bino bandeko ya MLC na président Jean-Pierre Mbemba bo occupé Grand Équateur na province orientale. Ba témoin na bino nyonso bakende kuna. Bino batu ya G7 ensemble ya président Katumbi bozwa Katanga botia ba témoin nyonso kuna. Bino batu ya nouvelle élan ya président Muzito na président Matungulu bozwa bandundu botia ba témoin nyonso kuna. Yondeko Félix Tshisekedi président ya IDPS soit centre nyonso tia ba témoin kuna bandeko na ngai bino boza cirque avec machine à voter na Équateur Chadari ako gagné Jean-Pierre Mbemba ako gagné avec même cette machine boza cirque na bandundu Chadari ako gagné Muzito mais mabeto salaki ezaki wapi po baloba ke non IDPS a trahi tolobaki lisusu ke na este yo président Kamere so ba témoin na nyonso tinda kuna tosala bango politique d'encerclement
après élection boye na biso 80% ya ba PV ya bureau de vote. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Komona mayele ya mokonzi na biso Félix Tshisekedi maboko pembe. Bobetere maboko makasi. Nalingi koyeba bino eloko mususu. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Mutu a impressionné bino te que non, candidat commun, il faut azala na expérience. Toyokani? Toyokani? Est-ce que mboka oyo ezaki bien géré? Eza bien géré? Mais batu nyonso baza kolobake baza na expérience pour ba travailler. Bango nyonso ba kwasime résultat ya bilan na Joseph Kabila pour ba travailler na ye. Eza boyete? Eza boyete? Est-ce que mokonzi na biso asasala? C'est-à-dire botika critère wana bati yango eza favorable pona Félix Tshisekedi maboko pembe. Bobetele maboko makasi. Mutu a impressionné bino te. Vérité ndeo na yebisi bino. Pona kosukisa puisque tozo courir derrière le temps. Bino nyonso tozaki en contact na mokonzi. Bino nyonso bo se préparer pona koyamba ye bo réserver accueil digne de son rang. Toyokani malamu? Toyokani malamu? Oyebi ndenge tolataka te. Tolataka nini? Tolataka ndenge nini? Ka ona zaki nango pona koyebisa bino pona mukolo lelo yango wana. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Ngai na ye awa. Na ye kosala propagande na ngate. Est-ce que mutu ayaka kosala propagande na ndako na bango? Asalaka propagande na ndako na bango? Mais bino boza baoya ngai. Na uti na kati awa. Bino bokende pona mutu mususu? Bokende pona mutu mususu? Il faut bo concrétisant ngo boyeba ke to bandaki na parlement debout tokoti pe na hémicycle kuna eza boyete eza boyete nga na lobby ke bo voter batu nyonso baza sur la liste de l'IDPS toyokani toyokani mais mingi boyebi ke oyo auta na kati na bino aza lelo na bino awa toyokani na kolakisa bino ndeko na biso oyo ndeko na biso oyo aza candidat député provincial sur la liste de l'IDPS Tshisekedi. Bobetele maboko makasi. Aza na barumbu. Aza na barumbu na lukunga. Toyokani malamu. Boye. Kombo nani papa oyebisa bandeko na o bakopesa o bavoi. Kombo nani? IDPS viva! Viva! Na bengami na kombo ya Pablo Welo. Oyo bomoi na banderole awa. Nazali candidat député provincial na commune ya Balungu na Lukunga. Merci beaucoup. Numéro 49. Ouais. Nanga ye ko changer 46. Alors, si tu as des questions à ça l'animation na bino tozozi Banakin, topusana déjà secrétaire général aza na terrain toyebisaka bango boya na ntongo batiaka tembe lelo bakokuta biso tosito bandaki le retardateur azalaka na tort vrai ou faux? Ok tozobanda tobandi na hymne du parti Union pour la démocratie. 1, 2. Union pour la démocratie et les progrès sociaux. Notre parti du peuple fatigué la majorité. Union pour la démocratie et les
Luttons pour la démocratie, la liberté du pouvoir, sont l'émanation du peuple. Et pour combattre des l'IDPS, luttons pour la démocratie, la liberté du pouvoir, sont l'émanation du peuple. IDPS, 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 IDPS vaincra des nombres. IDPS, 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 IDPS vaincra. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! IDPS viva! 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 Tshisekedi supérieur national, Félix président de la République. Maboko pona bino. Combattant, tozana esengo mingi lelo bosolola na oyo boyokaka na baradio oyo boyokaka lamsu na TV. Secrétaire général adjoint en charge la communication, implantation et mobilisation, Augustin Kabouya. Bobetela e maboko. Lisusu nalingi naloba lelo nalobaka na bino ke bavoisin bayebi bango na limete te mpe natunaka bainformation bango bapesaka bazwaka ngo na deuxième monde. Lelo bomoni secrétaire général, c'est-à-dire président sa parti IDPS élevé par président Gilles et sauté net un hélicoptère et koya et par président Théo bobete la Théo na Gilles parti politique avant la paix sa secrétaire général Maloba ezali na oyo babengaka discipline. Parti na yo elobi bokende marche te po plan ya bato wana ezali ya kotumba seni. Yo président toyebi te entre guillemets lisanga ya bavoisin jour yango yokotisi parlement te. Lelo secrétaire général po ye aza likolo na bainformation par rapport au nga na akopesa bino akobeta sete na makambo etali non participation na biso na marche akobeta pe sete na makambo etali avec ou sans machine pe akopesa bino programme ya action oyo ezosalama mikolo yo dans quelques jours. Oh, biso tout tozota l'avion ndenge kokita na aéroport Anjil. IDPS viva! Viva! Général Augustin Kabouya. Les problèmes ezali tango. Les problèmes ezali combattant. Ndenge na uti koloba. Ndenge nauti koloba Augustin Kabouya azali moko ya baparlementaire debout. Jean Théo aye Jean lokola évangéliste Théo aye natikeli président Théo maloba mbala moko na cadre à introduire
Monsieur le secrétaire général. Voilà. Combattant, chaque fois que tu as un CGA, vous aurez un problème à boule. Voilà. Côté comme ça, tu continues. Idopes, viva! Viva! Malgré côté aux akuna, tu limite au yoka, son, que ozo yoka, kosala ki one man shoté. Toyaka awa pona kosepelisa batute. Mais tozoyaka awa mingi ezali pona lutte oyo papa Tshisekedi atikela biso. Eza bongo te? Oui. Yango lelo nalobaki, il faut batu batuninga ba question ebele. Batu bazo se demander, boyebisa biso bino IDPS bondimi élection, bondimi machine à voter. Bino IDPS bolie mbongo, Félix alie mbongo. IDPS bosali boy. Na lobby vraiment nazalaki déjà fatigué. Yango na lobby lelo oyo toyambi awa azali n'importe qui te. IDPS viva! Viva! To lobby lelo toyambi secrétaire général adjoint ya parti na biso. Azali chargé d'implantation, mobilisation et communication. Tolobi Azali porte-parole honoré. Tolobi Aza parlementaire debout le colayo. Tobetele non maboko makasi combattant. IDOPES viva! Viva! Tolobi IDOPES viva! Viva! Merci. Toyambi parlementaire debout, Tobengi Augustin Kabouya. Ba o bazala na ACP, na nazala te, boyebi. O ya rope ngaba, boyebi. Lelo combattant eza makambo ya question réponse. Akoloba awa soki asilisi makambo ya question réponse ife banda. IDOPES viva! Viva! Batu ya sima ba sénateur na yoka. IDOPES viva! Viva! Merci. Leur CGA a d'autres paroles. Combattant Azarangé, lelo information. Nyonso na mutu na ye ngana kolobeloko. Otuni question, ba pese réponse sans plus tarder. IDOPES viva! Viva! Sans plus tarder, Topesi Mokonzi. Ya communication, l'évangéliste comme biso, lelo comme secrétaire général Topesi parole combattant banga kambula longola le mois pas soleil. Quelqu'un qui sait qui dit de reste mémoire. Avant tout banda na kosenga bino kobetela nani bakonzi na biso ya baparlement o maboko makasi. Gaza na esengo munene parce que nazongi epa na biso nakuti makambo nyonso ezotambola kaka ndenge tozalaki wana eza esengo munene kobetela baprésident na bino moko maboko makasi. Nga soki naye lelo naye pamba te nga naye kosala propagande awa te oyokani malamu naye kosala campagne te awa bino bosi komona mutu azosala campagne na ndako na bango bosi komona mutu azosala campagne epa na bango me nga naza produit ya parlement debout naza parlementaire debout nga nakoya sikoyo komi faire accepter epa na bino nakosenga bino kobetela président na biso maboko makasi. Président Nabiso a vu un parlementaire debout à commissaire secrétaire général adjoint. Et ça c'est noté. C'est noté. Mais Bino Sikol, il faut bouger ma tête. Nana yaki awa ona Sabino Boy. Nabina solo na Nabino par rapport à makambo eza koloba malelo na mukongo ya mokonzi na biso. Bayebisi bino ke mokonzi na biso alie mbongo yango andimi kokende na élection avec tout ça machine à voter. Yokani malamu? Oui. Yokani? Oui. Problème eza na niveau ni.
komona quand même na auditoire bato bazokende kotanga mokolo moko me na suka barefuze bazalaka bajourne bazalaka bato basalaka grande distinction bazalaka eza boye te eza boye te c'est la même chose na monde politique oyo biso toza koévolue lelo bandeko na biso baza na problème ya retard na compréhension ya makambo biso tokoayir bango te baza bandeko na biso puisque nzambe asasali ke tozala na bango idps viva idps viva problème eza boye bandeko na biso toyebanaki na bango wapi na bamarche po babandeki kobeta biso baza kokanga biso nakopesa bino exemple mutu neti lelo général kanyama tobanda na ye aza nanu capitaine eza boye te makambo biso tokutana nango bato nyonso wana bayebi yango bango baye koyeba ye ntango aza général eza boye te estce bato ya bongo bakokomprendre makambo ndenge moko na biso bakomprendre ndenge moko na biso biso toyebani na bato nyonso wana na makambo ya marche bakangaka biso bamemaka biso na kandu fungula basalaka na biso makambo ebele idps viva bato oyo baza koyebisa bino ke mokonzi na biso alie mbongo baza bato ya lokuta na 2015 ntango président Tshisekedi alobelaki makambo ya dialogue bato nyonso bomoni baza koganga lelo bamonaki presse nde ezalaki esika malamu oyo bakodiabolize biso ono idps batrahir or biso toboyaki tokende na situation oyo bato bakokufa mais lokola bato bazalaki toujours bateki omonaki tokomi na 2016 par manque ya politique ya clairvoyance wana bato bakufaki awa batumbaki permanence na biso idps viva soki balandaka shema ya Etienne Tshisekedi ese bato balinga bakufa bato balinga bakufa bato yango baza kaka ndenge wana mpona nini biso tobanda oluka pour résoudre makambo nyonso autour d'une table puisque tomonaki déjà que Joseph Kabila na Corneille Nangaa baza na esprit ya komema biso na élection na septembre 2016 te mais bayebisaki bino ke idps balie mbongo eza boye te eza boye te estce ntango bato bakufaki bato oyo babandaki kofunda idps ke balie mbongo bamonanaki lisusu ntango biso toyebisi bango awa bauti koviole accord tokende na élection et tokende na transition sans Joseph Kabila olie bato ya pouvoir baatake biso kaka le même balekaki na télévision d'abord bakei kolégitime accord oyo baviolaki na kosigné baarrangement particulier idps viva balobaki boye bango balingi nini accord eza déjà appliqué mpo na bango application ya accord eza komettre idps à l'écart idps viva nzambe akotikala injuste te nzambe akotikala nzambe la justice élève une nation lelo biso ntango toza korefléchir comment mettre fin na situation oyo bato mosusu baza korefléchir comment neutraliser idps est-ce que kosimba kobetela mokonzi na biso maboko makasi akoyo baverité te biso toyebi ke bato baza konégocie po baakorde lisusu Joseph Kabila 36 mois ya transition toyokani biso tozoloba ke tokende na élection avec ou sans machine tolobaki likambo wana pamba te topesi na baproposition bavoie de sortie me bandeko na biso mosusu lokola bazokomprendre biloko te olie baya pembeni na biso baloba keno bakulutu makambo bozoloba ngo na ndenge nini olie batuna bango bapréféré ofutaka bato mbongo bakende kofinga idps me biso tolobi boye lokola bato ebele badistingue na kofinga idps azela jour tokozala conflit na Congo Brazzaville ou bien mboka mosusu tokoselektione bango na ekipe ya bato bafingaka makasi bakokende kofinga awa eza makambo ya mutu awa tozolobela bino bosiko kaka idps eutiliza voie mosusu po efere attendre voie na bango bakoselaki bino awa ono idps bakomaka mwina nsapu estce eza ya solo
boyokaki agent moko ya ANR azoleka na bamedia nyonso toyebi ke bana basoda ebele exemple ya professeur Njoli bazalaka mayele mais toye komona mosusu azolakisa kaka keno aza mayele te soki aleki na télévision projet de société na ezali kofinga secrétaire général est-ce que moto wana aza mayele aza mayele te tika koprofite na baekran motala propagande ya bato bayebani te oyebi mutu abambaka libanga na nzete oyo eza na bamboma mutu mobimba projet de société na ye eza nde kofinga bato est-ce que eza éducation malamu eza éducation malamu apres omibenga o naza kisekediste kisekedi abando finga batu classe na ye eza na politique te akende kolata sokoto ndenge papa na alataki puisque ndenge balobaka tel père operdre temps na bino te na bato ya bongo toyokani okotala motema mabe ya mutu wana azokende kozwa mama ya bato ya 3e age po afinga secrétaire général po aza neti poko na ye mutu akoko aza éducation malamu bosokipe na ye te epuis naza koyebisa bino boye bao bakendeki marche wana botuna bango ke mutu abengaki bino bokende marche ntango alukaki apesa rapport epa président na biso Félix bayebisaki nini bakangisaki monoko balobi nayoka yo lisusu akosa bino te président agaka ete makasi bobetela président maboko makasi basi baya kokosa bino awa te biso ntango tolobi ke tozokende marche te ezaki une expression démocratique mpona bandeko na biso bacomprendre ke nzela tozomema bango eza nzela lobiko babiloko bango balingi komema parti eza bavoi moko suicidaire oyo ekopermettre régime oyo eséternize na pouvoir idepese viva nalobaki yango kuna nalobaki moyi okomona ke boza bana nzambe lelo tozosala matine na biso na se ya mbula omibetela maboko makasi oyo eza signe ya mapamboli moto akosa bino te soki oyoki moto aza koyebisa yo ke non idepese balie mbongo tolie mbongo ya nani po bato oyo bazoloba ke tolie mbongo biso toboya makambo nyonso toboya yango kaka mpona population eza boye te nalobaki yango awa epa président na biso kuna jide biso ntango tolobi tokende élection tolobi yango na sentiment kaka mpona koloba te tosali na proposition moko ya bato ya mayele bato ya ngambu wana baza kolenga balobi me bino kuna bosala parti de moyen projet wana stratégie wana baaplike yango te toyokaki malamu stratégie wana eza stratégie d'encerclement soki toaplike yango eza neti flebowa bakobimaka ata mokolo moko te toyokani mpona bino nyonso awa tozozela mokonzi apesa kati ya retour bino nyonso oreserve ye atei moko 10 restaurant epuis kolata ndenge tolataka toyokani mpona mokolo ya lelo tosiki wana akomibetela maboko alobaki lelo eza matine réservé na secrétaire général adjoint Augustin Kabila soki moto aza na question place koza bino te mpona lelo tosiki awa toozela mikuna na démocratie question musicien oyo alobi ngai natali yango ekoazanga président na wana nayebi ke omonaki yango oreponde tosala liboso mokesi mpona komaka président ale mbongo arépondre soki oza premier ministre okozala na mbongo représente 3 millions de dollars devant un premier ministre jamais eza biloko ya lokuta mokesi bakuti mbongo kende koloba euti na motu na ye te soki otali elongi na ntango azoloba aza leste idepese viva merci président Kabila merci omona dani ngai nalingi nalobela makambo etali badepute kota badepute mingi babalukela biso estce parmi bino kuna na hiérarchie
normal ya kobimisa bango comme badepute na biso po batrahison eza mingi badeception eza mingi komona trahison kaka te oyo topa depute bazi na biso tozalaki kokende marche wana baoyo bakendeki kotrahir ville kozika bazalaki badepute bamuson noir baza bisika nyonso ndeko toyokani président ngai motuna nanga ezali parce que souvent tant toyaka awa watoka bainformation tant toyoki ke idps ali eboyo toye na parti tose réunir baprésident bameki kolimbola biso ke non idps ali mbongo te mais eza bastratégie oyo idps atie mpona kopoese gouvernement en place afin ke bameka kobouge te mpona processus te président mpona wana mpona bongo te mais nayebisi oke stratégie wana mpona politique d'enseignement ezosalaka badirige te oyokani ozanga nana sukisi question na nga te question na nga ezali base ezali ke tant toyaki information tozwaki lebandeli c'était ke idps amemi processus électoral tokembir yango président lobaki avec sans machine tokende na l'élection mais comme si ke l'état ozala incapable ya koorganize l'élection mais tokomomona comme si na bakebeke aujourd'hui comme si processus ya l'élection est avancé mais na biso idps toza rassuré na nini Merci beaucoup, très chers téléspectateurs. Il est 6h du matin à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, au cœur de l'Afrique. C'est votre émission ou magazine Parlement citoyen. Lelo, tozali na Parlement debout ya centre-ville. Nagombe, le secrétaire général en charge de la communication et mobilisation et implantation à IDPS, M. Augustin Kabouya, a sali descente au sporadique et spontanée dans le Parlement debout. Il y a centre-ville, Natina ya Kosolola, na parlementaire debout, sur la terre, avec sans machine. Sinon, c'est la révolution pacifique. Aye Kosolola, na parlementaire debout, sans plus tarder, Kokomona, comment lui qui était parlementaire debout, à Zongi na Benae, il y a parlement debout. Lelo, on est le 30 mardi
à Kinshasa le 30 octobre. Merci. Bouti komona malgré Mboula ezobeta mais les parlementaires debout toujours motivés pour koyoka message ya les partis du peuple UDPS bandimi na bango kopola Mboula. Donc rien à dire, rien à commenter. Donc makambo malgré intox l'UDPS ekotikala kaka number 1 makambo boye soki ezalaka na baparti mosusu boyebisanga kuna toyebi ke ezalaka mingi moyena 5 000 francs. À suivre, la lutte continue et le peuple gagne toujours. Ciao. Alingaki baboma UDPS, alingaki baboma UDPS, alingaki baboma UDPS. Kanisa etene. La liberté du pouvoir sont l'émanation du peuple. Debout combattants de l'UDPS, luttons pour la démocratie, la liberté du pouvoir sont l'émanation du peuple. UDPS, UDPS, militant, il y a un combattant. Balingaki baboma UDPS. Balingaki baboma UDPS. UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! Viva, c'est bon mon cher, hein? On a un boulot venu.
Uwe pola bakamazo wala bamituka batandaki na boulevard. UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! UDPS viva! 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 Pour les hommes bénédiction, mais voilà qui Moïse à la makasi. Boye billet. Boye billet. Comment on est là? Kabouya nani? Augustin Kabouya. Azape candidat la députation nationale wapi? Wapi na circonscription na district nini? Mwamba. Il faut que bana mwamba bozali awa. OK, lelo ngala koloba mingi te. Yenda kopesa biso bilei. Onyo so bino bozana ngo posa ya kopesa biso amu. Vous avez la parole, monsieur le sénateur. UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! Etienne Tshisekedi de Rose Mémoire viva! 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 Ok. Bomi boko la nanu maboko makasi. Nga nalobaki ke nakotambola baparlement nyonso po bino boyeba qu'est-ce qui se passe au juste. Tozokani malamu? Oui. Moto akosa bino te. Boyoki baza kokosa bino awa ke candidat na biso, candidat ya peuple maboko pembe alie mbongo 3 millions de dollars pour accrédibiliser processus. Boyokani? Biloko wana eza ya lokuta. Tokanisaki ke bato bakokombattre régime oyo, mais au contraire badécider pour déstabiliser l'UDPS. Est-ce que bino bondimi yango? Bondimi yango? Bobibetela maboko po bozana sabayele. Makambo oyo boza komona bato oyo baliaki na Joseph Kabila lobi lelo balobi bakomi baopposant koleka bino. Est-ce que eza solo? Eza solo? Bato oyo basalaki mabe nyonso lelo bazomibenga baopposant. Entre temps bazofuta bato mbongo po bafingaka mokonzi na biso, po badresse population contre mokonzi na biso na UDPS. Bato wana baza sérieux? Baza sérieux? Entre temps baza kokosa ke no tozala bomoko. Yo somona moto azoya azolinga mwasi na okimakango azoyebi soki oza baninga. Eza solo? Eza solo? Bato ntango UDPS toza korefléchir comment tourner la page Kabila, bango baza korefléchir comment écraser l'UDPS. Toyokani? UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! Biso UDPS totikala koboya kozala esika moko te, mais tokotala nani aza d'accord na biso, nani aza sérieux, nani aza sincère. elobami te ke lobi okamoni na Kabila po omoni intere na yo te, oyo na ngambu na biso obandi kofuta bato koza ebonga na biso. Bino bosepeli nango? Bosepeli nango? Eske motu oyo UDPS viva! Viva! UDPS viva! Belongo kuna boya boye. Belongo kuna boya boye. Tango bango baza kointoxike population contre mokonzi na biso, balingi biso po apporter éclaircissement na mensonge te. Tango toza koapporter vérité balobi o bato na yo kuna baza kofinga biso balingi unité ya opposition te. Eske unité ya opposition elingi koloba bokosela mokonzi ya parti moko makambo? Eske unité ya opposition elingi koloba boyebisa mokonzi ya parti politique abenga na secrétaire général na ye? Eske wana unité de l'opposition? Unité de l'opposition wana bomona ke bato nyonso baza kolobela likambo unité bomoko baza sincere na maloba na bango te. Mikolo nyonso baza kofuta bato mbongo po bafinga mokonzi na biso.
eske bino bokondima yango oyo bokondima yango sikoyo ntango bamoni nga naza koreplike na babuzoba nyonso baza koyebisa mokonzi keno Augustin aza secrétaire général ye akosi koloba te toyokani akokende tokende te akokende tokende te Félix Tshisekedi Sekomekimerita Tshisekedi Sekomekimerita Félix Tshisekedi Sekomekimerita wana wa Tshisekedi Sekomekimerita Félix Tshisekedi batango balobi boye bino boza baeya droit il faut koyebisa bino vérité toyokani bayebisi mokonzi na biso ke yo bengana Jean-Marc comme ça biso tokosoutenir yo eske eza ya solo kolingi babengana secrétaire général bayebisa bino vérité baza kofuta basambongo baza koloba ke yokende ofinga mokonzi ya UDPS image ya mabe toyokani image ya mabe ezala te toza liboso ya bamabiso ya bato nga na kosenga bino boye tokosolola na coordonnateur ya baparlementaire du monde mwana mboka Jacob babetele maboko makasi ndeko na biso oyo tobundi na ye mingi bomona ye te kaza moto aye kaka lelo histoire bachangeaka yango te nalingi kozongela place oyo baza kofinga mokonzi na biso me baza kokosa mokonzi na biso keno bato na ye baza kotia mobulu kuna balingi unité ya opposition te eske eza asolo eza asolo yango nakoyebisa bino boye lokola mbula ebebisi oyokani lokola mbula ebebisi nakoyokana na bakonzi ya baparlement otokala mikolo eza koya nazonga tosala mosala malamu me bamiprepare mpona retour ya mokonzi soki programme ebimi bino nyonso boreserve accueil digne de son rang toyokani epui boyeba ndenge nini bolataka mokolo wana mpe na lelo tosuki awa momibetela maboko makasi Canada. Eric Mouzadi, Peter Kazadi.